Koka mwandeko mwasi abomi mobali. Baweli nini? Suivez. Jeune femme bozomo na bien bakitambala na mutu lokwa bakorista kala ya pefalongo azali mutu akoyokela mawatele msu bomona jeune fille yo azali mobomi botuna nga nini ye abomi mutu abomi azali juriste selon be formation tozwi azalaka ye na staff na masa na bafandaka quelque part chaque pourquoi bakutanaka place mo bafandaka bamelaka ndenge ezalaka mwa kopo kombo na ye madame Rebecca ezali Rebecca ya bible te okanisa titi azobimisa lokwa mwana malamu ateka deja molimo aza ndenge moko na bafio balevaka bato bana makala na minute tozoloba mutu abomi kombo na ye papa Pagi Tumba père de 3 enfants. Nini elekaki landa lisolo. Madame Rebecca kande ba mesana kofanda na staff na bango. Papa Pagi na poko nango awuti pe procès na nenge zala kaka. Alobi tete na beta moi tout moi quelque part nazwa moi loko. Nzoka kota yaki kofanda fara na madame Rebecca. Bameli nde zalaka moi chicha bameli moi kopo bameli ti nenge sengaka 3e mita bakende kote bakendaki bakei esukaka te ebebeli bango mibale e compréhension madame Rebecca na papa Pagi ngai na lingi te ngai na lingi te loko banjo gwela nzambe ye moko mutayebi na suka nango mwasa silika zwa bute abambi papa Pagi s'il vous plaît akufi sur place yo nde bozali komona tanda miboye kokamwa bato baza komitu na papa Pagi na masa zalaka nango komona jeune fille boye ndenga nini akoki koboma ye bino moko boyebi Kinshasa nde bato bakanisaka afisa la melaki mingi a perdaki déjà justice pe la rate kangi bango beko justice yoke mene banquete talisike nyoso madame Rebecca lobi luvunu nange bakwesi mibeko na minicho tosolo baboy ba condamné à peine de mort joka précision oyo la prévention de meurtre mise en charge de la prévenue Yumbi au Pango Rebecca. En conséquence, la condamne à la peine de mort. Jeanne Fort Rebecca ne bozo mona boy. C'est la information tozui. Aza Brazzavilloise. Ah nenga yaki, n'esprit yaki cherche. Mais na zandu, ateka raté. Restaurant, azala ranangote. Boutique, azala nangote. Ye kop ka ya butu. Ti kote yo sukele, jango yo. Mama, wa mutema mabe. Moto ya ndem deje lete mafuta sekezengi wa bino la grande dame nzamba mona papa mbolela ngai bino kane to mesana kopisa papa mbola bino bande ba bolingo to lisusu lelo ça fait très mal hein et comme on a babiloko ya boye c'est vrai depuis la nuit d'état makambo ezala nango toujours mais et to le mapete kopesa conseil parce que conseil obikisa moto ata batu nyonso ba koyoka te mais ne fils que moko akoki ko se ressaisir à changer direction. Bandeko mikolo eleki to monaki bambilinga na parlement ya Congo par rapport à ba loi sika et loi Mbaou eza ba mabala wana ba dot tout ça. On a vu pas mal de débats dans le parlement sur ba proposition ya ba loi. Il y en a député moko tata mukolo tata na oza dans les plus ou moins 60 ans mukolo. Alors, non, na Congo, il ne faut pas voter loi, il y a polygamie. Parce que, mibali, basi baleke belemi mibali. En fait, c'est triste et regrettable pour na mibali, généralement. Les hommes ne pensent qu'au sexe, généralement. Et il n'y a pas sina maweza la rake, oka mutana mwasi na ndako. C'est vrai, ba raison d'infidélité zalaka. Bien que nyonso zela nango pe valable été ou encore raison de o mutu fa ke no zwaka mwasi libanda misusu pe raison za nango te vous verrez un homme qui a une femme qui l'aime donc a privaka été soka na besoin na ya zawana soka na besoin nzoto kozwa nzoto soka na besoin akozwa mais bizarrement azaka na ba tendance ya kokende libanda bande onanga bota neti likambo boye vraiment bota na likambo boye avant na koma wana na bande kolobela makambo ya tato aloba ba voter loi ya polygamie abakisi boye alobi monsieur le président ata lelo bolobi ke epini de mort bo voter loi epini de mort mobali nyonso wa ko bima libanda to ako kende ko tricher libanda et nous sommes prêts à mourir pour ça. Boyoka biloko député honorable Azolo Balobi, les hommes sont prêts
à mourir pour ça. Donc, pour masoko bandeko bolimbisa ngai. Pona niabu mibali baza prêt à kokufa. Et voilà. Voilà les retombées. Donc, en d'autres termes, mibali ba signala bango li felo. Ba signali felo. Pona mwasi. So na okufa na kufa, mais en tout cas, il faut na pas kuta. Bandeko, o eza milimo mabe o normalité parce que na Bible komamite nulle part makomi so ko prouver makambo. Nulle part nzambe na bonzambe na ye a approuver biloko. Au contraire, Bible zoloba, ben fidèle ba omona nzambe te. Ce qui veut dire c'est possible d'être fidèle. Oh te, mobala ko la fidélité. Ezandenga mibali na ebite bazo évangile wana wapi. To na ebite norme ngo bazwela yango wapi. Parce que muto akeli mobali. Atikala ko mentionner ngo te, atikala ko approuver ngo te. Mais ba africain généralement mimdele kutu te to vandi na bamboka ba mindelo to lobite mindele infidèle bazala raté. Mais généralement mundele a respecter la loi epekisi na ba loi da ba Europa ba loi ba polygamie on ezala na ngo te. Au contraire, soko bala légalement et ko tromper partenaire au beta boloko. De ce qui veut dire c'est possible d'être fidèle. Bandeko, tata oyo ake ko kufela na hôtel s'il vous plaît. Likangu na bitumba na likangu so ba wela nini, so ba za na besoin violer, so ba forcer qui est. Et parce que certainement il y a eu quelque chose. Et quand ça peut être sous légitime défense, la femme voulait peut-être se défendre. Mobile peut-être à bêta qui est toi, banako bêta et toi, Lucas peut-être. Et quand tu vas pas te laisser faire. Akiko bêta sur moulang sur yelo on ni bandeko. Muto akufi. Ake makala ya ofele. Ata bino moko bandeko nanga bota ndenge mama bana olela. Bota la ndenge mwasi andaku. Aolela, ça fait trop mal les amis. Ça fait trop mal. Ça fait trop mal. Botande mwasi aolela atikele mikumba na bana misatu na pasi eza na mokili oyo. Na bamboka ngo surtout ba Kongo ngo la pauvre aobokola bano ndeni. Ye moko. E mobali yango azali muta mibeko Muta mibeko soki juriste. Nzambe ya koloe. Et mon frère Patrice qui est intelligent. Et c'est celui qui a la crainte de Dieu. L'intelligence, c'est pas les diplômes, la maîtrise des langues ou encore au biso to kanisarana maele ma mingi. Muto bo benga so disant muto maele au que ça mamba ben sensé. Yango moni koza maele za robanga nzambe. Bandeko tant to loba abutu mo itongo pokwa. Nzimela eso lokola mokonzi pe mobikisi. Seigneur veut dire maître. De ce qui veut dire ta vie ne dépend plus de toi mais de lui. Okomi condamné à sa volonté na ye. Or muto auto sa nzambe, muto a sa volonté nzambe. Muto olanda ba trace ya Yesu, maître na ye. Akoki jamais ko se retrouver na ba mbiskada boye ou encore na ba mauvais endroit. Oke no perdre vie na oka boye. Mama papa yo zo landa ngai. Surtout bandeko mibali. Tala tio son de ma voix. Tam soza na moi débord 3 voire même plus. Nzoto eloba nango merci te. Ta banda yo banda kupaku, ta bando banda kotumba. Otondaka. Ou encore aussi poser si là en fait, on étancher désir to soif na moment moko, mais après e oya nango susu. Siko bando banda. Merci Ezati. Et là on y nos joie. Et là au contraire ka ba conséquence à mabe. Pourquoi ne pas donner ta vie à Christ? Parce que la Bible le basamo vous ne pouvez rien faire. Le Saint-Esprit a rendu mutu capable de faire makambo o akuka te to pa akuka te. Yana batu basamo mobulu wa basi Mais quand on se ressaisir à comprendre que vanité de vanité, mambo et que ezo apporter ngelo te. Abongo li motema et vie ne peut changer. Akoma pe moi si pas l'équipe talipe. Ata so motema oyoka moi petit ango za bien ma Hollanda te ndenga zalaka liboso. Pourquoi? Parce que Christ l'a franchi. La Bible dit celui que le Fils de l'homme a franchi est réellement libre. Mon ami, c'est le temps de donner ta vie à Christ.
enfin ka franchir yo omoni eloko okokaka te wana molimo na nzambe akapable akopesa makoki ya kokoka yango condition ka moko ndimela ye na bosolo ya sembla te ya formalité te du fin fond de ton cœur oui accepte Christ il va te délivrer bande komona biloko ya boye eza pasi mpe mawa komona biloko ya boye eza pasi mpe mawa vraiment nazoba même pas naloba nini commentaire nini natia naokala mwasi veve atikali na bana mawa bano bakolaka lobi papa na biso akufa na circonstance ne akende hotel na mwasi mosusu na ndenge ku nzamba lola que Dieu nous aide, que le Seigneur nous épargne. Paul a oloba ces choses leur sont arrivées pour nous servir d'exemple. Bon monde ba mambo ekomela batu mosusu ezala po ete ya biso en mal ou en bien mama papa eloko ete ya yo yo bimana be mibali ya batu eloko ete ya yo yo po bimana basi ya batu to pe obimaka oza marié ou encore oza na mwasi mozoazoa basi misu libanda eloko ete ya yo malheureusement mibali yango bayokaka pe te tata oyo vous croyez que akoya koimagine likambo ekomi bien que ta mosu ayoka mpe basango na mosika ne crois pas que tu es spécial komi lobela te parce que orgueil wana ou encore babenga yango nini comment on appelle ça mongo ezokima ngai yana bato ebele bakanisaka ke makambo ekomela bato mosusu ekomelaka bato mosusu ekokomele te c'est papa ne pouvait pas imaginer que eloko boye kokomaka un jour tala nzambe ainterpele yo olandi émission oyo je nzambe azointerpele yo so kosala large diffusion opartage et obikisa moto moko. Que Dieu vous bénisse. Nakomi na suka. Moi c'est la grande dame natolika na bonzambe et moi libonné soki mbano liboso visiter biso moi commente moi like et ça là bien sûr si je suis allé on est là toyoka. Que Dieu vous bénisse de bonnes choses à vous na moni nomba la sima. Merci, au revoir. Bye. Koka mwandeko mwasi abomi mobali baweli nini suivez. Jeune femme bozomona be bien bakitambala na mutulo kwa bakorista kala ya pefa longo azali mutu akoyokela mawatele msu bomona jeune fille yo azali mobomi botuna nga nini ye abomi mutu abomi azali juriste selon be formation tozui azalaka ye na staff na ba masa na ba fandaka quelque part chaque pourquoi bakutanaka place mo ba fandaka ba melaka ndenge zalaka mwa kopo kombo na ye madame Rebecca azali Rebecca Bible te o kansatiti dazo bimsalo kwa mona malamu ateka deja molimo azan ndenge moko na ba fio ba levaka batu bana makala na minute tozoloba mutu abomi kombo na papa Pagi Tumba père de 3 enfants nini elekaki landa lisolo madame Rebecca kande ba mesana kofanda na staff na bango papa Pagi na poko nango awuti pe procès na ndenge zala kaka alobi tete na beta moi tout moi quelque part nazwa moi loko nzoka kota yaki kofanda fara na madame Rebecca bameli nde ezalaka mwa chicha bameli mwa kopo bameli ti ndenge sengaka 3e mita bakende kote bakendaki bakei esukaka te ebebeli bango mibale compréhension madame Rebecca na papa Pagi ngai nalingi te ngai nalingi te loko banjo kwela nzambe ye moko mutayebi na suka nango mwasa silika zwa bute abambi papa Pagi s'il vous plaît akufi sur place yo nde bozali komona tanda miboye kokamwa bato baza komitu na papa Pagi na masa zalaka nango komona jeune fille boye ndenga nini akoki koboma ye bino moko boyebi Kinshasa nde bato bakanisaka afisa la melaki mingi perdaki déjà justice pe la rate kangi bango beko justice yoke mene banquete talisike nyoso madame Rebecca lobi luvunu nange bakwesi mibeko na minicho tosolo baboy ba condamné à peine de mort joka précision oyo la prévention de meurtre mise en charge de la prévenue Yumbi au Pango Rebecca. En conséquence, la condamne à la peine de mort. Jeanne Fort Rebecca ne bozomona boy. C'est la bonne information tozui. Aza Brazzavilloise. Ah nenga yaki, n'esprit yaki cherche. Mais na zandu, ateka raté. Restaurant, azala ranangote. Boutique, azala nangote. Ye kop ka ya butu. Ti kote yo sukele, jango yo. Mama, wa mutema mabe.